makambo ya mbongo ezokamwisa bino mpo nani? Ambongo makambo alobi aza mutu na mama fwa kangama. Bolongola ngai étiquette na ye ata akendai ko vanda soki na nani na salon na salle d'attente ya tout le monde. Ye aza nani? Bandeko nanga tango tokendaka tokufaka tobotamaka mutakala tokendaka kutune lamba moko nyonso etikalaka. Ambongo aza koleka batu mususu. Biloko ambongo alobi yo kende olobake ba congolais bazoko resir te ba soda na biso kutu tala. Je vais pas répéter ba sotis o ya lobi wana. Soit nationalité ya Congo, Satan est de nationalité congolaise ou bien Zani. Tobengango la République démocratique de Sodome et Gomorre ou bien to continuer ko bengango République démocratique du Congo. Aménager nini boye bisange loko moko o gilwando neti gilwando wana atikali ko sala oyo peuple babiki na yango. Claudine soki ndusi ministre ya formation soki ya travail boye bisanga j'entends le ba congolais bazo lela ndenge ba chinois na ba indien ba pakistanais ba libanais bazo nyoko la ba congolais. Elle est où ministre ya travail Claudine soki ndusi. Je cite leur nom. Y a pas fait batu bazo sala musala 200 mois batu bazo kambongo te. Et salama wapi tena Kishasa. Bandeko nanga, c'est normal. Il faut batu oya ba loge bandima salité zalandema boye bandeko nanga boye bité. Si biso toza batoto soi-disant na Congo to sambelaka koleka. Boye bité que sorcier alukaka place à salité. Ezala tingulu. Bonjour bandeko, oyo nyonso bolanda kabiso na chaîne na bino BTV3 eza ya bino Moumbu Pierre Elvis Branzac na isu lelo to meka koswa na bino makambo etali Congo. Eza mawa tokolobango vraiment na mai na misu tokolobango na kolela nyonso. Est-ce que na ebité souvent je fais des trucs oyo les gens m'insultent. Or eza vérité. Na sala émission moko na loba ce qui toza même ndeko na biso Kofia loba yango ke toyoka soni te tozongisa mboka ta na ba Belge bakamba bakonza biso bongo biso to récupérer mboka soki makambo nyonso evandi bien. J'ai eu des gens qui m'ont insulté pardon. Pona ni okoloba boye, poni noko sala koloba makambo yanding kwa sala ba analyse yanding ona. Il y en a même qui m'a dit, ko sala analyse ya buzoba ndingi. Il y en a un qui m'a même appelé. Alors binanga comment est-ce que ko sala analyse ya buzoba ya boye? Bandeko nanga. Vous savez balobaka le ventre affamé n'a point d'oreille. Au moins lelo guerre mingi comme lelo na mokili et comme même guerre ya famine bakufi sa batunzala pour population se révolter sur les autorités. Mais biso moko sikoyo bandeko nanga est-ce que lelo tozo remarqué te que Congo tokoy ko bengango République démocratique de Sodome et Gomorre? S'il vous plaît. Est-ce que mboka na biso est comité pene et comme à Sodome et Gomorre? Tozoluka mboka e bonga. Tozoluka mboka e kende liboso. E ko kende liboso ndenge nini mboka na biso? Soki Congo, surtout neti Kinshasa na biso, e vandi likolo ya masumu. Masumu e vandi na se. Kinshasa et vandi likolo, surtout Kinshasa na biso.
oyo babengi soi-disant balobi babenga yango capitale, soi-disant balobi babenga yango miroir ya Congo. Congo eza emprisonné, Kinshasa eza emprisonné na masumu. Bandeko na ngai, beaucoup poser question, beaucoup tout nanga, pourquoi je peux dire ça? Pourquoi tokoki kobenga Kinshasa ou bien Congo, République démocratique de Sodome et Gomorrhe? Parce que nous sommes en train de démocratiser notre pays dans le mal. Nakati ya masumu. Masumu, na ebite soy Congo, et même Satan, ce qui a la nationalité congolaise. Pour ta lot ango, à un moment donné, abikisa makinzamba abikisaki. Ruth, obazalaki penza na kati ya inceste. Inceste wana, abikisa maki, soto tali histoire na ina na Naomi. Abikisa maki. Puisque akomaki kutelaki na Boaz. Boaz qui n'avait pas les droits de rachat. A racheta qui est parce que l'autre s'est désisté. Il y a famille à Naomi, na Boaz. Ruth akomaki mwasi ya nani. Et c'est la lignée de Jésus-Christ. À partir de Boaz, Isaïe oyo papa ya David. Et kitaki malembe ti kokita la lignée à Jésus-Christ. Bato ba yebi makambongo malamu ba yebi. Biso to na biso bazoba na makambongo wana. O ba yebi kote ya oyo ba yebi makambongo. Bango bato ba yebi yango bien. Mais si nous regardons, Ruth est sortie na katia ya famille ya na Sodome et Gomorrhe. Na lignée ya Lot. Nous savons ce qu'ils ont fait. Toyebi nini ba na Lot basala kina papa na bango. Mais Ruth a sosolaki, a sosoli, a kangamina Naomi, tango Maclon na Clijon bakufaki. Ruth elle a compris. Orpa a compris qui te mérite, elle a compris. Apona kinzela lobiko. Apona kinzela yambanza velela. Abima. Nakati ya mabi. Ruth, elle avait compris. Mais Orpa n'avait pas compris. Toyebi, souka ya Ruth. Yi oya kenda ki pona ko glane, ko lokota. Akomaki, na sika oyo, même un jour yandi makiti. Bandeko na ngai. Avec tout ce qui se passe dans le Congo, comment voulez-vous Congo et Kendeliboso? Congo est comme mboka oye tondi sami na masumu koleka. Quand j'écoute Notanga Kombote, mais tant on a zoyoka makambo ezoleka na Congo. Mama azobima abote nya mwana na ya mubali po azwa bambongo. Mama abanda ko bebisa mwana na ya mwasi depuis l'âge de 4 ans. Yaya ya mubali abima na leki na ya mwasi. To a drogué, to a saliboye. Tata leki azwa bomengo ya famille ya grand frère akufa atika bana tata leki azwa. Alobina bana po ya basi ponga na pesa bino fona le na tambola na bino. Où va-t-on? Le Congo va où? Et comme une légion. Bandeko nanga so totali bien mbongo oyo ya Congo. S'il y a 10 personnes baza na mbongo, je crois 0,5 to 0 to 1% to 1 mbongo na bango eza solo
Les 9 autres, mbongo eza ya mabe. Yaona lobaka na bandeko nanga abasi. Tozo kamakambu ndenge bandeko na biso ya Congo, surtout ya basi. Et comme leona mibali bazoke ndokutana na basi, oyo bazana bambongo ya mabe. Tozo bandenge zo suki la bango. Mais koleka nde basi, bandeko na biso ya basi bazolanda mbongo na ndenge ya lokoso, na ndenge ya muketi. Tozo pe ndenge zo suki la bango. Yango bomoni ne bandeli nanga na lobi, est-ce que Congo tobenga yango la République démocratique de Sodome et Gomorre ou bien to continuer ko benga yango République démocratique du Congo? En quoi où il y a la démocratie dans mboka na biso? N'appelle ça un exemple. Je vais énumérer quelques exemples. Élection et salami depuis décembre, il est Congo na gouvernement. Tout est bloqué. Parce que, soi-disant, les ministres qui sont là, il faut pas gérer l'affaire courante. Donc, un ministre ne peut pas prendre un décret, à quoi qu'on signe ordonnance mon côté, pour nous nommer, pour nous saler, il ne peut pas engager son ministère parce qu'ils sont en train de faire des affaires courantes. Depuis décembre à l'élo, ça fait presque 5 mois. Presque. À 2 semaines près, ou 1 semaine prête, pardon, et ça fera 5 mois, élection et Salamana Congo, il n'y a pas de gouvernement. Le président ne se meut pas, ou ne s'en meut pas. Ils ont tout tous les ministres, même au Bazawana, Bazo Sala, affaire courante, Bazo lia bien, Mabumuna Bango, ils ont continué à Kovimba, pendant que le peuple congolais est en train de souffrir, déjà, d'un côté politique. Quand je vois des gens comme Ngobila et Koloba, oh, j'ai bien travaillé, qui chasse ça bien. Yaon Abinabino, Tobengango, République, il y a Sodome et Gomorre, parce que il faut qu'on zana kindo kipo oloba babiloko Ngobila à lobby. J'ai suivi sur la radio un déconabiso Christian Lusakweno. Ils ont sillonné qui chasse ba talinde qui chasse Zali. Babino, ce qui Ngobila lobby bouissé Kazandoki. Ou bien, pona ye, na miss oya ye Ngobila. Qui chasse ses bien, qui chasse ses propres. Asali Moussalama Lam. Bandekonanga, comment est-ce que Mboka ko avancer et ko kende tango mabe Mboka et vandi likolo ya mabe? Les hommes de Dieu na biso ya Congo baza wapi? Bomonite ke Congo photo bonde la penda ya solo kindokie longwa. Baloge eo izoko zongi sa mboka. Makambwa mabe etondi na mboka na biso Congo. Na ebite so na ba pays mususu pe eza lokola o ezoleka na mboka na biso Congo. Tous les ministres, c'est à peu près un bon nombre ya ba ministres miyibi. Aucun bilan. N'entanga Kombo, moi je vais citer les noms. Botune langai Guy Luando, oya beta kitolo ministre soki aménagement du territoire, a aménager nini. Boyebi sange loko moko o Guy Luando neti Guy Luando wana atikali ko sala oyo peuple babiki na yango. Claudine soki ndusi, ministre ya formation, soki ya travail. Boyebi sanga j'entends le bas congolais, bazo l'elanenge, bas chinois, na ba indien, bas pakistanais, bas libanais, bazo nyoko la bas congolais. Elle est où, ministre ya travail, Claudine Sokindousi. Je cite leur nom. Il y a pas de complaisance. Je suis en train de dire la vérité. Ba Lukanga, je mettrai mon numéro. Ba yebisa biso, Claudine Ndousi wana, musala nini oye, asali. Quand les Congolais sont en train de pleurer, ça c'est horaire impossible, mais nous avons un ministre à travail. Ou bien elle est corrompue par tous ces gens-là, par ces étrangers. Bolimbi Sanga, j'ai une nièce avant dans la Tanzanie, dans Dar es Salaam. Aïb Sanga, tonton, à Dar es Salaam, on ne blague pas avec l'État. C'est d'abord les Tanzaniens, les étrangers viennent après. Une Congolaise, hein? Azana Kati, ya Navandra Dar es Salaam.
C'est elle qui m'avait dit, je l'avais déjà dit une fois, Kabila Zana Babiloko est belé à Tonga na Tanzanie. Na Bambongo à Congo à Iba. Mais là-bas, il y a la loi. Un étranger ne peut pas aller à l'Ikolo, il y a un Tanzanien. Ça ne se fait pas en Tanzanie. Mais ce qui se fait chez nous, nous avons de surcroît un ministre, il y a travail. Oui, Boli Misanga, je vais acclamer. Je vais encore acclamer. Balobi, nous avons besoin de femmes, nous avons besoin de Bassi, Bazala, Bazaba poste régalien, Basala Bonabo. Pardon, Boye Bisanga, sur toutes les femmes qui étaient dans ces gouvernements, soit ceux qui sont warriors, n'est place Babundela Bitumbate, Bopé Sanga Bilan Abango. S'il vous plaît. Bopé, oui, c'est bien beau. Oui, avoir des femmes, avoir des boinabou. Pour l'obité que Bassi Amayele, to Bassi Baza, na poigne, Baza compétente, Bazangi na Katia Congo. Mais moi, je prends la fourchette, il y a un ministre, oh, il y a un gouvernement. Même, oh, il y a un nommé les lots, qu'est-ce qu'elle fera exactement? Je vous ai fait une émission, oh, Batubazo Lelanakananga, sur les 145 PDL. Je sais. Elle a trouvé, c'est pas elle qui a commencé. Nous ne pouvons pas la juger par rapport à ça. C'est un programme qu'elle a trouvé. Mais Boye Bisanga, bilan, yaba ministre, de surcroît, femme. Oyo nakati ya gouvernement, oyo soi-disant ba warrior, oyo leki, oyo ba population congolaise bazo bikanango. Boye Bisanga, bilan, ya gouverneur, ya banque ya Congo, Bilana ye, oyo, azo régulé makambo mbongo ndenge nini, oyo ba Congolais, bazo nyokama. Pourquoi même ne pas prendre la décision ndenge na Sénégal, bazo loba, ba longo la franc CFA, oyo, ezali ke ezo konza bango. Deti biso tozo, bazo konza biso na dollar ou ezambongo na biso te, aucune personne ne peut lever son doigt pour aloba non, na yokango ata mokolo moko te, une autorité, ou un leader politique à l'Obake, le dollar est en train de tuer la population congolaise. Vous avez mis tout dans le barème, il y a dollar. Mais vous voyez bien l'économie américaine place ça par rapport à l'économie à Congo. Même Bango Mokokuna, il souffre. Donc quelqu'un qui va au travail, qui touche même un salaire de 1000 dollars, c'est pas évident. Naba charge, naba camion sur bazan. Vous prenez ces poids-là, est-ce que les gens sont normaux? Est-ce que dans la République, il y a Sodome et Gomorre? Les gens sont normaux ou normaux? Boulimbisanga. Tozo ganga. Et la biso peuple. Tozo ganga. Mboka tozo souffrir. En Afrique centrale, Mboka, je ne juge personne. Na lobite nga mutu ya malamu. Na lobite kinga na sala li sumu teto na sala kamasumu te. Je n'ai pas dit ça. Na zolo baboye. C'est question à comprendre conscience biso nyonso moko na moko. Mboka ekoko kenda liboso ndenge nini tango mabe oyo eleki oyo bozo yoka. Est-ce que Satan zwa nationalité ya Congo? Satan est de nationalité congolaise ou bien Zanine. Ba ministre bazo vimba mabumu, je les vois. Vous les voyez. Entre-temps, il y a des gens qui ont fait 200 mois, il y a un paiement. Et c'est bien quoi, nous avons des présidents qui entendent tout ça. Un pays qui fait Batubazo Salamoussala 200 mois Batubazo Kambongo te. Et Salama Wapi. Je dis bien 200 mois. Comptez-moi 200 mois. Un petit 200. Bah, moi et Kouka. Une année, ça a 12 mois. Ce que 200 mois est égal à combien d'années? Oyo muta kenda kamusala, azwaka mbongo te. Mutona koyiba, toi koyiba te. Tala degré, ya Sodome et Gomorre, ya Kindoki ya Congo, et comité Satan même azo se pirati. Tala salité na Kishasa. Bandekonanga, c'est normal. Il faut batou, oh ya ba loge. Bandima,
salité zalandema boye bande konanga boye bité si biso toza batoto soit disant na Congo to sambela koleka boye bité que sorcier alukaka place à salité ezala tingulu ngulu ali akawapi bato côté kuna libanda oyo ya Maghreb ya Afrique du Nord balaka ngulu te na tina po ngulu alingaka salité alaka salité babenga yango haram donc c'est un péché baliaka viande ya porte parce que ngulu alukaka biloko place à salité na suki wana pona histoire ya ngulu na boy ko kende musika pona ko zokisa bato ebele. Mais non, vous ne remarquez pas que sorcier kindoki et lui lingara toujours esika salité. Place salité zali kindoki alingara place wana. Pour vous dire que il y a tellement de sorciers, même na kati ba gouvernement na ba autorité na biso, bataba loge, bataba kisi, il faut Kinshasa eza la salité, faut Congo eza la salité pour bango ba sala makambo na bango. Voilà. Donc, mboka fweza la salité parce que ndoki alingaka esika salité pour sala. Est-ce que tobosani yango ba congolais toyebi yango te? Likambo ambongo ezoka musabino ponani. Ambongo makambo alobi aza mutu na mama fwakangama. Bolongola ngai étiquette na ye atabo akendai ko vanda soki na salon na salle d'attente ya tout le monde. Yaza nani bande konanga tango tokendaka tokufaka tobotamaka mutakala tokendaka kutune lamba moko nyonso etikalaka ambongo aza koleka batu mususu biloko ambongo alobi yo kende olobake ba congolais bazoko resir te ba soda na biso kutu tala je vais pas répéter ba sotis oh ya alobi wana c'est un débat de caniveau ça. C'est un débat dessous la culotte. Oh yambongo alobi. Alors, ezo comme ça ba congolais pour nanini. Toza na mboka Sodome et Gomorrhe. Kindoki eza likolo ya nyonso. Sikoyo eloko nini oyo biso tokoki kokamwa pona likambo ya mbongo. Eloko nini ya mbongo ezo comme ça yo, ezo comme sanga. Y a rien. Puisque mboka evandi likolo ya masumu. Et quand un pays est au-dessus Yamasumu, c'est un pays qui est dans une prison. C'est un pays qui est emprisonné. Il faut qu'on boucle à la prison. Il faut qu'on bimisa. Ndenge Paul et Silas azaki mutumabe. Mais soukanango, tant ba kutanaki na nzambe solo, ba bimaki. Tobele la mawana nzambe, abuka ba afongola ba porte ndenge Pierre na kati ya prison. Joli azoka mwazomona kaka Pierre akomi libanda ndenge nini na mabondeli. So to bondeli ya solo te na mboka na biso Congo, toko lela na biso. S'il vous plaît, toko lela na biso parce qu'aujourd'hui, même les serviteurs de Dieu, yamalamo bazaso ebeleti. Bolandi binomoko, un serviteur de Dieu azolinga te muta pesa 2000 francs congolais. Mba papa. Ces peuples-là gagnent combien? Quand dans la parole de Dieu, même que Jésus-Christ a séparé une offrande de l'église à Macédoine. Moi, si on azalaka kanamuke o yazalaki nango, c'était o yazalaki nango poche. Balobi, la parole de Dieu nous dit, moi si na kati na bino nyonso, mutapesi kolekeza mama oyo. Pour apesi oyo kaka izalaki na kati ya libenga na ye. Na yebite soka bimi en soka kende kolia nini. C'est la parole de Dieu qui nous l'a dit. C'est Dieu qui l'a dit. Abina bisonyo sondenge toza a. Mutapesi offrande koleka. Eza mama oyo. Et yo de sur quoi un serviteur de Dieu. Oya kolobake. Oya komeka na 2000 francs. Obengani o humilié na mutu. Cela veut dire que même des hommes de Dieu na kati ya mboka na biso Congo bazwa place ya Nzambe. Ba homme de Dieu ba koma ba Saint-Esprit. Ba homme de Dieu bazwa esika ya Dieu lui-même, Dieu le Père. Siko bozole là,
mboka ebonga o mboka pasi o tozolia te o tosala boye mais masumu etondi na kati ya Congo bolingi Congo ekende de l'avant comment les ministres sont des voleurs bato nyonso baosala na politique baza miyibi bazoyiba bazotala te Nicolas Kazadi vrai ou faux nzamba limbisanga on osala pui moko na 297 000 $. Papa elobaki ndeko nanga kalonji albi atakutu kindoki yango ezana koleka nanga papa pui moko obengi yango ba station muyibi mususu aiko kota o ba lampadaire eza foti nanga te eza foti ya société et bimi lelo ndengini oyeko lobango lelo pourquoi tu n'as pas dénoncé cette société là avant oyeko bimisango tango makambo bimi na poisa. Voilà notre Congo. Vous cherchez à ce que Congo ekende liboso mais bateau tozo tia biso moko tozo kende pe ko bete na bango maboko. Topesi bango pe batu balandi na sama bete maboko dynamique ngobila. Dynamique ngobila de faire quoi? Dynamique de Sodome et Gomorrhe ou dynamique ngobila? Dynamique ngobila pour ça la nini boye bisanga. Pour faire quoi? Pourquoi vous êtes derrière? Pour faire souffrir vos frères, c'est sûr. Bozo nyoko na ba frère na ba sœur na bino. Yo ambongo kendo ba makambozo loba. Ambongo ayebisa biso. Azata na frère moko to neveu moko azana s'engager na kati armée, a mikabimbeka pour accueillir ko kendeza okende. Mais ko zonga to ebité. Bakangaki un soldat rwandais. Un jeune a lancé un message na ba parents na bi ko ya na bitumba na Congo eza facilité. Koya, eza bien. Mais ce qui toko zonga, to yebite. Ça veut dire que quelqu'un qui vient s'engager dans l'armée, yo ambongo ozoya du surcroît, au lieu, ote ya peuple. Kibokonja likolo, ote ya bolingo, ote ya ozo kokot sa haine entre les Congolais. Alors, bachakinga na salle d'attente, ya batu nyonso, ya ba peuple landa. Et batuana ba respira, kabala souffle devine tiyote. Kola la kola mukeza na maboko na ya mbongo nenga lala keza ndenga na lala ati est-ce que ya mbongo ndia kenda kofuta garantie pa nzambe ke na lali lobi la musanga ambongo c'est qui? Donc soit c'est un traître, il a choisi la rébellion, il faut l'arrêter, il faut kumukamata. Ambongo ndi nani? Ambongo ndi pema ya nkolo izana maboko na pema obiso tozo mérité na yango matabisi ya pema wana na chebwe pema kute mona na kati ambongo azana magasin pema ambongo c'est qui? Pourquoi venir décourager les soldats au bazo bunda ba pesi corps et âme na bango ndenge ba keto ebite soki bakozonga so ba ya kuta bana na bango to ba famille na bango to yebite yo ozo lia mbongo ya ba école kuta catholique cher ba tiana ni gratuité obongisa nini yo ambongo aussi ozo ça la poursuite y avant ambongo il est en train de faire la poursuite du vent. Vous avez pas compris? Les Congolais n'ont pas compris. Ambongo azo ça la poursuite ya Moupepi côté zo kende là où il y a l'argent ambongo il suit. Quand vous dites on cherche à encourager et l'axini bah ça la coup d'état pour bino bobeta maboko. Oh, on est en train de prendre tous les territoires du Congo. L'armée, ils font rien. Aux autres, décourager, banawana, ou sacrifier vie na bango, tous autres encourager bango. Poursuite y avant. Mais boye bien, s'il vous plaît, analyse nanga, ezaki nazo chité, na okende chité. Analyse nanga ezani. Tozo lobaka ke Congo passe. Est-ce que makambu oyo ba Congolais bazo sala nzamba bazo sepela na yango? Inceste na kati. Motema mabe na kati. Kindoki na kati. Muyibi na kati. Balobi bafunda yo pona mabe oyo bazoko ba inventer mabe pona yo. Me bakuto kati likambo yango te. Bakoselo makambu ndenge balingi. Bafinga bafunda yo basakana na ndenge yo lingi.
Nzamba ko justifier yo. Parce qu'à l'obi na kati na Romains 8 à partir à verset 28 azoko lobake. Dans batunion sur Dieu concourt. Il concourt à ceux qui aiment Dieu. Il compatit. So bolingi na ba version msusu. Il coopère avec ceux qui aiment Dieu. Il concourt, il coopère. Ça veut dire que même si Bakutio, Bazotonga, yo, parce que Balobi, que lui il connaît le cœur, il compatit. Les gens peuvent les lots, koya, ko finga yo, ko tiola yo. Mais Dieu seul qui connaît ton corps, ton cœur, pardon, il compatit. C'est pour cela qu'il ne faut jamais chercher la compassion des hommes, mais plutôt la compassion de Dieu. Maintenant, le problème, c'est quoi? Nous cherchons Mboka Kende Liboso. Mais Totie Mboka, l'icolo a cric. Cric Iwaneza Masumu. Le Congo est sur un cric. Tolingi Siko Mboka Kende Liboso Ndingini. Bakotia Mosali Nzambe comme ministre Azo Yiba. Bakotia Mutuboye, awa Mosali Nzambe Naboye. Azo Salamabe, Azo Nyoko la baninga nae. Yo passer ozoko humilier batolobingi 2000 te. Obiwo kende pa ba passer ba 2000. Yonde nani? Yesu. Okomi Yesu Kristo. Eloba mangobo. Abi biso to boma Yesu te. Ndenge ni to lata makambongo biso to jwa kanda na Nzambe. Ya solo. Yo lobi obo kende pa bapengana passer ba 2000 te. Yo za passer ba combien? Pesa prix na yo. Pesa monta na pe bato monta na ba na église na yo. Pour ceux qui moi si on a Macédoine. Oh babi que la parole de Dieu reconnaît que na kati na bidon nyonso celle qui a donné le superflu na mukewa zalaki nango yende apesi koleka parce que pesa maki na motema na ye. Bino bolingi bato ba pesa babi tout ce qui brille n'est pas de l'or. Hein? Oh nyo se so briller za l'or te. Bato ba ya ba mona bango ba che ba dollar ba bona bena kati na bango mabe. Muna kati zero. Oh mkolona ba Bible minene na lifelo. Engala za kotea. Tala na Bible minene. Non, yo, leka kuna. Oh tengala za koyembisa kitoko bona bwe. Ah, leka kuna ebele ba osambisa biso. Toko zika moto. Ba ministre ebele ba kozika moto. Batuleti bangobila wana ba kozika moto. Mbongo, à quoi ça sert de gagner tout l'or de ce monde et ne pas avoir la vie? Bazwa na bango. Menakata serkei, to sakakaka dimension moko. Banyoko la ba congolais. Mena serkei to zalaka dimension moko. 4 mois gouvernement ezo bimate. Bozo wel la ba poste. Nakata serkei, to kozalaka dimension moko. Ba wele lo bazo tia bakal. Oh, ba député, oh, Assemblée nationale, bo tchabakal. Problème ezate. Na kati kuna, kaka tozala kaka na dimension monko. Mbetu ya lix, nga na la mbetu ya lix, awa. Mais kuna, ekozalaka ndenge moko. Yango ba lobby na Italie, cimetière on est lobby. Demain c'est pour moi. Demain ça, aujourd'hui c'est pour moi, demain ça sera pour toi. Voilà. Donc, Congo, ba frère nanga Congo bo partager mission oyo photo sambe na makasi parce que le Congo est community Sodome et Gomorrhe. Ma bé à Congo est leki. Je crois même que Satan il a pris la nationalité congolaise. Satan comment revendre na kati ya Congo. Satan a comment revendre na kati ba ministre na biso. Satan a comment revendre na kati ba PDG na biso. Satan a comment revendre na kati ya basi na biso pe mibali na biso. Satan a comment vendre na kati ya bana na biso, a comment vendre na kati ya ba koko, ba ntekololo, ba neve, ba cousin. Satan a comment vendre na kati na biso. Soto bengani vraiment Satan na bo solo te. Abima, to bima na Congo, c'est le Congo qui doit sortir de la prison. Toko bela ndenge to lingi, toko mona bolamu na Congo te.
Parce que les Congo, botala kaka makambo ezoleka. Oh mama botana mwana na ye, ya mubali. Moi si alalaka na salon, mama alalaka na chambre na mwana na mwana mubali. Ezalaka wapi? Esalamaki place nini? Donc inceste moko mati ngomba et comme tu likolo ngomba. Yo maman que nous vend na mwana moi si depuis l'âge de 4 ans. Pozwa nini? Pozwa ka mbongo bamona o bling bling. Bamona tamba na ba jeep. Yaya mubali okende ko droguer le kino mwasi po basengi kuna ke fo tambla nande ko no mwasi po yo zwa mbongo. Suka nango. Okotika yango te. Babibi loko nyonso ekotikala na mokilio. Nyonso ekotikala na mokilio na se amo inatango. Richesse nyonso ekotikala na mo inatango. Ya Congo tokomi wapi? Soi-disant mboka ya Kimpavita. Mboka Simo Kimbangu ndenge tolobaka. Moindo akokoma mundele ako. Mukolo nini mundele akokoma. Si nous n'arrivons même à rien imaginer. Ya makamba kitoko pona mboka na biso. Naïla kende bla bima libanda te. Naïla kolobaka sur la République démocratique de Sodome et Gomorre. Nzamba pambola biso. Partagez s'il vous plaît cette émission. Zambé azana moko na moko esika azali. To soso na likambo na oti koloba. Congo, est-ce que Satan azana nationalité congolaise? Pour makambo ezo salama na Congo. Na ebite son na mikili musu ezo salama. Abonnez-vous massivement sur BTV3 et au prochain numéro. Merci.